Nzembo original. Clevo, Clevo. Original. Bonsoir, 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 bino nyonso, bonsoir. Bonsoir, Bob Ngimi, bonsoir, Ferré, Bamamisa, bonsoir, Merle Vrazia. Eh, Merle Frazia, eh, okenda obungaka boye, ba bonne année na yo, ça fait longtemps. Bonsoir, Anita. Bonsoir, Grâce. Bonsoir à toi, ma chérie. Ah, mwana mwana poto solo solo quoi. Yanga moko Fondation Peggy Tete ya Liège, mwasa mwasa mundele, mwasa mbongo na kati ya Liège. Bonsoir Donatella, bonsoir à toi, bonsoir. Ye moko mama sociale oyo balobaka lor mama sociale na kati ya Liège. Mama oyo afungolaka bato nyonso baporte mpo balia. Oya na nzala, oluki mama sociale, mwasi atondisa ba frigo, biloko ezangaka te. Oza na nzala, kende oluka mama sociale, akopesa biloko kolia. Bonsoir à toi, Richard Kabambi. Bonsoir à toi. Ye moko vient nanga, vient nanga Gauthier Boufoua. Ah, mwana Bruxelles à solo solo, mwana Bruxelles à solo solo. Otisa, chérie O, chérie O. Bah, bonne fête de Saint-Valentin à tout le monde, hein? Les amoureux, ouais. Ah, ça, on a couple, hein? Bah, bonne fête, bah, bonne fête à vous tous. Bah, bonne fête. Chi, chérie, chi, non, c'est là. C'est là. Bah, chi, nous, bah, ça passe. Il faut que ça, bah, chi, wana. Chi, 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 Thierry, Thierry, qui s'as, qui s'ensi. Thierry qui s'ensi. Nayebi ke Thierry Kisansi, hein, parce que bah, chi wana vraiment, eh, eza makambo, hein. Mbote na bino baluba. Ye moko mo commando, ye mo balobaka commando eso. Ye moko les vrais combattants. La kati ya Bruxelles. Bonsoir à toi Fali, Vali, Valimbala. Bonsoir, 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 bonsoir. Ye moko mama présidente ya Fondation Peggy, Mama Tete. Merci, merci, merci Nasepeli. Daniel Fataki, bonsoir à toi. Bambote na bino, bambote, bambote, bambote. Obalobaka ke ba bonne fête à Saint-Valentin. Na ba oyo bazo fêter. Ba bonne fête na bino nyonso les amoureux, ba bonne fête, ba bonne fête, ba bonne fête. Na fungola parce que na mona yango mingi koto oyo po esala bien. Tozela bato bakota. Eh, pardon vraiment mama nanga na bosani, na bosani, na bosani. Na komi sujet te. Tozela, est-ce que nakoki ko récupérer yango? Bonsoir. Bon. Lelo nazongeli lisusu sujet na ngai ya lobi ba oyo batala caraméliser Chanel, hein? Po babengi ngai po ngai normalement nakoyebisa bino bandeko ngai naza mpona kosala ba en direct te, mais ngai naza mpona kosala ba émission, mais en tant que chroniqueuse, en tant que journaliste na Liège awa, Liège soki likambo ezoleka babengi ngai, il faut koloba. Soki balobi ke omoni ndoki oyo boyoki ndoki, il faut kobelela. Ngai babeleli ngai, bayebisi ke non, faut loba likambo oyo. Likambo oyo so naloloba yango parce que eza ba preuve ke ye famille ya mobali ye moko nde mutu bapesi nga ba preuve wana. Eza nango ba preuve te ke biso nde eza bayebi ke mayo etangaka na ndako ya mutu kaka mokolo ndako nde moto akoyeba yango. Eza nango nga te moto nakoyeba yango, mais ezali mokolo ndako. Bato bamanda na ndako wana bayebi ke non, na ndako boye na cuisine tokotali na likolo boye mai etangaka place boye place boye, po biso tokoyeba te. Mais soki tokomovanda na ndako wana, tokomoya tokoloba ke non, papa ta mai ezotanga, kote oyo toa mwana fuite moko boye, mais po propriétaire faut aleka mpo ya kobongisa yango. Ezalaka bongo bamama na bapapa. Biso tozali ke toa bato ya libanda, toyeba baverité ndenge elekaka na kati ya mboka te. Soki tolinga toyeba baverité elekaka na kati ya mboka, fo tokɔta na mboka yango mpo toyeba baverité yango ndenge ezali. Nga moto abengaki ngai mpo lisolo ngo nabetaki yango lobi, mais nabetaki yango parce que balobaki ke non, baverité mosusu eza koloba te. Mais lelo babi ke non, baverité fo koloba yango parce que likambo soki eza ya mabe, fo koyebisa mpo bandeko mosusu basala susu erreur wana te, bandeko mosusu basala susu bafoti wana te ke moninga ndeko na biso asali. Ozo comprendre? Mpo eleki ebele, eleki ebele, eleki ebele, fo tobetela yango basete, tobetela yango to parce que ezali trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop na kati ya communauté na biso congolais. Ça veut dire que biso bacongolais tozo comprendre esu te, à part tolongola nani makambo ya politique, mpo politique mpe eza na likambo nango, mais vie sociale na biso mpe eza mpe na situation nango. Fo kolobela likambo wana. Soki tozolobela makambo wana te, tokoavance te, tokoavance te, tokoavance te. Likambo soki eza mabe, fo kolobela yango. Likambo soki ça ne va pas na ndeko na biso, fo kolobela yango, mpo soki tozolobela yango te, baerreur ezosalama kaka na kati ya communauté na biso congolais. Baproblème ezozala kaka na bandeko na biso bacongolais na bacongolaise. Nabetela bino, nalobela bino kaka mwa moke parce que eza sujet yango ya ndeko na biso Mike. Avanda na kati ya Liège awa. Azalaki na mwasi na ye ndenge ezalaka kaka, mwasi na ye na bana bando ovanda couple na kati ya Liège. Mutu nyonso ayebi ye, aza Mike, aza photographe, aza cameraman, afilmaka na bafete, asalaka na basoirée mpe mwana soki soirée ezali akei, mpo soki oza mpe na besoin ke osala album na yo ya photo ya famille, obengisi ye. Ndeko na biso Mike asalaka yango. Ozo comprendre? Sikoyo likambo ezali ya Mike, azalaki na mwasi na ye na kati ya ndako, mama ya bana na ye. Bazalaki na bango kaka bien ndenge ezalaka na poto. So totali na poto, na vie nyonso problème ezangaka te, problème ezangaka te. Par rapport à quoi? Dispute ezala na kati ya ndako, omona mwasi na mobali bozoyokana te, baproblème, mwasi kaka ndenge azalaka teti, oyo mobali mpe azalaka teti, ndenge ezalaka boye. Après situation esalama nde nini? Awa biso na Liège, awa biso na Belgique, mingimingi na oloba mpe toza na Liège, mpo likambo ngo esami na Liège. Ezali ke awa bacouple batiaka adresse séparée. Ça veut dire que mwasi aza na adresse na ye, mobali aza na adresse na ye, parce que balingaka kosala dossier ensemble te. Mais soki likambo ezali, bafamille oyo basa poto, soki oza na problème, ozwi obengani mobali na ndako. Soki obengani mobali na ndako, mobali asala ndeni? Akevanda na adresse na ye. La okevanda na adresse na ye wana, la okende vanda na adresse na ye wana, akoki koréfléchir. Oyo balobaka toujours ke la nuit porte conseil. To mpe nake pema na mwa moke mama, soki omoni ke kando esili na ye, okozonga na ndako. Mais ezala mpe na moment boyo ke l'heure bozali en couple na kati ya ndako, bapapa, bamama, biso nyonso toyebi yango. Même tovandaka mwana ata mosusu, toolanda makambo eleka na Congo, toolanda baémission, toolanda bathéâtre, mpo biso toyebi ke théâtre, po théâtre so toolanda yango na Afrique, mais biso bato ya poto toolanda yango, ezali mpona théâtre epesaka conseil. Conseil wana, yango nde biso tozwaka mpo tobongisa na couple na biso. Yango nde totala bathéâtre, totala bafilm ya banigérien, parce que bapesaka biso baleçon de vie oyo ta mosusu biso tozobundana yango. Mais so totali na film, tobi ah. Meme ata ezala ata mosusu na, na fête de l'amour, mwana totali ba film, ba série, tobi ah mais eza nde boye, ah faut na changer. Mais eza te que totalaka théâtre mpo na tokende kotala bamibali oyo baza na kati ya théâtre, oyo tokende kotala basi oyo baza na kati ya théâtre. Ezalaka mpo na bongo te, ezalaka mpo tozwa leçon oyo bango basali ya bien, mpo yango biso tokotisa yango na foyer na biso, tokotisa yango na couple na biso. Eza te ke tozwa makambo oyo ke mwana mwasi wana alataka bajipe ya mikuse, mwana mwasi wana aza na nsima minene, mwana mwasi wana aza na tolo minene, o mwana mobali wana alataka kiloti, alataka fashion, yango nde biso tozwaka te. Tolanda nde ba histoire oyo elekaka na kati ya théâtre. Mais ba mibali na biso ya poto, ba papa ya poto, bino botalaka ba théâtre nde mpo bolukaka basi. Botalaka ba théâtre nde mpo bokende koluka basi na Kin. Eza ndeti bato wana babenga bango nani, ba producteur wana bazwilaka bino ba momi ya vrai mpo na ndeti eza ndeti ba liste na bino ya ba papa ya poto, mpo so bokiti Kin bokendaka kopona basi oyo bazotiela bino na ba théâtre. Yo moko deja oyebi ke mwasi ya théâtre, oyo aza ba goût na nga, oyo aza ba choix na nga, ndongo nde eza bongo te. Ya? Ndongo na biso Mike azalaki na problème na mwasi na ye. Ndenge ezala kaka akendaka na ndako na ye, mwana ata mosusu problème azwi wana, ake na ndako na ye, place atie adresse na ye, akomi kotala ba théâtre. Parce que là akomi kotala ba théâtre wana, asepelaki na ndeko na biso babengaka Ariachou. Ariachou azali ndeko oyo avandaka na Kisasa, asalaka théâtre. Kaka ndenge ezalaka boye, papa ndenge azalaka boye, aza na problème na ye na mama, abi ah, ye basa poto oyo kaka likambo moke kaka abima na ndako na nga, likambo moke kaka séparation boye. Mwasi déjà Mike ndenge azalaki wana, ala bazalaki na ba problème na mobali na ye, azalaka na zemi ya 5 mois. Azali na zemi ya 5 mois kaka ndenge ezalaka wana. Parce que laka azali na zemi na 5 mois wana, kaka omoni kaka eza nango tout à fait normal mpo mwasi nyonso azalaka na ba caprice ya grossesse. Na ba papa nini bayebi yango te? Ba papa bino boyebi ke ba mama soki aza na zemi na ye akomaka na ba caprice. Ya? Alingaka ko supporter te, surtout kutu soki zemi yango ezali ya mwana mobali. Ya? Biso nyonso toyebi ke mwasi soki aza na zemi ya mwana mobali akosupporter mobali te, akosupporter kutu papa te, ate ezala na mbetu, ate ezala wapi, toyebi yango. Ya? Mike pe ayebi yango, eza zemi na ye liboso te. Ya? Aza deja bota bota, ayebi deja ba caprice ya mwasi na ye. Ya? Mais mobali asali kaka non, faut nalakisa momi oyo, faut tokabwana na ye, faut nakende kozwa mwasi ya théâtre. Babetaka omoni nga nazoloba parce que tozo vivre yango trop awa na poto. Biso ba mama tozalaka, biso basi toza lokola ba mama pe tozali lokola ba nzambe na bino awa na se. Yo mwasi aza na problème awa, mwasi aza na situation ya, na situation ya zemi, mais yo ozokanisa makanisi mosusu, okende kolinga mwasi ya théâtre na Kin, oya na ye na poto mpo omonaka ye ke azali mwasi moko ya kimia, omonaka ye ke aza mwasi moko ya calme. Na yebi soki mwana mwasi wana aza calme, yo ovandi na ye, bino bovivre na mwana mwasi wana, ovivre na ye te. Wana babenga yango ezali les apparences. Hein? Oyo mpo mwasi wana mwana fille, mwana, mwana mwasi wana alobaka malembe. Nani ayebi soki malembe na ye eza motema na ye? Hein? Malembe wana eza motema na ye te. Hein? Mwana mwasi wana pe Ariachou azalaki na mobali na ye. Hein? Azalaki pe na mobali na ye, pe azalaki producteur. Oyo nyonso nazoloba ezali ndeko ya Mike moto ayebisi nga. Oyo soki bomoni ke nalobi yango eza lokuta, bobenga nga moko na kopesa kombo ya ndeko ya Mike, alobi ke bopesa ngo soki moto aboyi, bopesa kombo na ngai, leki na ye moko moto ayebisi nga. Po nga makambo na oyeba ngo ndenge. Ya? Na koyeba ngo ndenge nini? Ya? Ba papa. Likelemba oyo bino bosalaka, oyo ngai nabetela yango tolo chaque fois, nalobaki yango lobi, likelemba tosalaka ezali mpo na ememela biso eloko ya malamu. Likelemba sala yango, somba voiture no na poto. Likelemba sala yango, banda ba faire. Luka mbongo obanda osala ba projet na yo ya vie, luka mbongo osala ba projet ya bana na yo. Yeah. Soki bomoni ke bambongo ezosala bino mikusa ba papa, eh? Bozwa bambongo wana botia na banque po bana na bino la bazokola avenir na bango bazala bien. Mais bino ba papa bozwa bambongo nyonso bokomi kosala yango ba aventure na Kisasa. Siko bana basi wana la bakoya poto bakomi kosala bino ba aventure na poto. Eza na sens te. Eza na sens te. Mike atiki problème munene awa, problème na mwasi na ye. Asali ezwi séparation, akabwani na mwasi na ye. Mama ya bana na ye azalaki na zemi na 5 mois. Mais azwi mbongo akangisi ya likelemba akiti Kisasa. Kisasa akiti kuna akoki kosala folie. Laka kesala folie wana akutani na Ariachou. Eh? Ye sikoyo akomi olakisa ke ye aza dika, akomi kopesa bambongo, akomi kopesa bambongo. Bino boyebi ke na poto toza na situation moko boye, biso nyonso toyebani, tozwaka mbongo, salaire na biso nyonso ebandi de 1200 à ta mosusu ba 500, ta mosusu ba 600, ta mosusu ba 1800 euros. Ça dépend ya mosala mutu nyonso osala, po biso mo toyebi oyo asalaka femme de chambre aza na prix na ye, oyo asala préparation de commande aza na prime na ye, oyo aliaka social aza na prix na ye, oyo aliaka chômage aza na prix na ye, oyo aza technicien aza na prix na ye. Biso nyonso toyebi ndenge bafutaka biso na poto, moto akokosa moninga na poto aza te. Bozokende kokosa basa bana bato ya bato na Kisasa kuna, me eza koyindela bino. Lere bazoya awa bazomona makambo bino bozolobela bango kuna na Kin te, bazomona bafilme na bango. Po okoyebisa ye ke yo oza moto ya mbongo, moto ya mbongo nini? Po lere ya oya wakuta mbongo wana te, akuta salaire wana yo bando opesa na Kin te. Ntango mosusu na Kin ozotindele $300, mais awa na poto ntango mosusu odefaki yango, ota mosusu olongolaki yango na mbongo na yo ya salaire, olobi ke moi oyo nafuta ndako te, mais mois prochain nakorécupérer yango, mais petite wana azwa ata mbongo wana. Mais ozobosana ke okobengisa ye laka koya ba 300 ba 400 wana akomona yango lisusu te. Siko laka omona yango lisusu te. Vie oyo abandelaki yango na Kin kuna, azalaki na mbongo na ye, abandaki kozwa zwa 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 po aza star, akozwa gauche akozwa droite akozwa droite, ekomi ebele yango akovanda nango ti na fin du mois. Mais awa azomona yango te. Siko faute wana ezala nani? Ya yo oyo ya ye moni ya ye nani? Mwasi ya théâtre. Ya. Ngai na natalaki susu image ya ndeko na biso Marie-Laure, po alobaki ke mama ya nani, mama ya Mike azwaki Ariachou, amemaki ye na nganga po azwela Mike bakisi po na akanga mobali na bakisi. Biso toyebi na poto, toyebi coutume na biso ya ba-africain, ba papa, ba mama, bokilo. Bokilo nini akozwa mwasi ya mwana na ye, amema ye na nganga po mwana mwasi wana akanga ye. Ezalaka te. Po mama aboti mwana na ye, akende kozwa mwana mwasi wana, alobake non, kende okanga mwana na nga na nganga po abengi so na poto. Ezalaka te. Ezalaka te. Bokilo nini yango olingaka non mwana ngai akende pa ya nganga, oh non, ben, kende kozwa mobali na yo, tia mobali yo na kisi, boye boye po akobengi so na poto. Ben non. Na moto azosala kutu, azosala, azopublier yango, mais eza na sens te. Soki nde mama na Riachou nde moto amemaki mwana ne po bakanga ye na nganga po babengisa ye na poto, tolinga tondima yango. Mais mama oyo pe andimi pe mwasi ya théâtre azwa mwana na ye akange na nganga. mpo aya ne na poto ezalaka te. Biso nyonso toyebi ke ba musicien baza bato ya kisi, bato ya théâtre baza bato ya kisi. Nango ayebi yango te. Ba fille ya théâtre basimbaka kisi, ba garçon ya théâtre basimbaka kisi mpo na baya poto. Nani yango ayebi yango te? Bato nyonso bayebi yango. Ariachou soki akenda kosimba kisi, azali na posa oyo ya poto parce que mobali apesaki ba promesse ya bien. Mobali alakisaki ye ke na poto nde eza boye, vie eza bien, place okoya makambo nyonso okosepela. Po mobali nde mutu akenda po Ariachou nde eza boye. Ngai nakoloba yango nani parce que nakozala pe contre sujet wana parce que Ariachou avandaki na ye. Mike nde mutu amonaki Ariachou na internet, Mike nde mutu amonaki Ariachou na théâtre. Eza Ariachou nde mutu alokaki Mike te. Mike nde moto akendaki Kini, akenda koluka Ariachou. Ezalaki Ariachou nde moto akita Kini te, aye poto te mpo aye oluka Mike. Bato bayebisi nga non ser ser caramélisé, lobela likambo wana, ndeko na biso akondi, ndeko na biso nini boye, mwasi azokomplike ye, mwasi azosala boye. Mais faute nyonso wana eza faute ya nani? Papa, basi baza na bango ebele na poto. Tomesana na biso na bacaractère na bino, tomesana na babizaleli na bino, tomesana na bacomportement na bino. Bino mpe bomesana na oyo ya biso. Bino bozomesana na biso te mpo ya nini? Mwasi kaka eza te lelo alamuki kaka mama akomi impoli. Akomi impoli parce que yo papa ta mosusu likambo osalaki asepeli nango te. Likambo oyo yo ozosala mwasi azosepela nango te. Mwasi akosala nini? Faut réagir. Mais soki mwasi azo réagir mabe, koloba te ke mwasi aza impoli, yango faut bima libanda po oloba ke non, mwasi aza impoli, mwasi aza impoli te. Yo sala eloko malamu, omona ke mwasi na yo orespecte yo. Po nto oyebi ke ba couple pe bazali pe na poto, ba couple ya ba 30 ezali, 30 ans de mariage, 20 ans de mariage, hein, 35 ans de mariage, 16 ans de mariage, 10 ans de mariage. Ba couple wana ezali. Siko bango pe wana, mama wana pe kaka a respectaka mobali na ye te. Siko yo ke ozwa moto ya théâtre po a respecte yo. Bosali na bino kutu même pas un an ya mariage, mwasi alobi koza mobali ya vie na ye te. Mais mwasi ozalaki na ye bowumeli quand même, bosali déjà 10 ans. Oyo olobi ke mwasi wana aza mwasi mpo na yo te. Mais ya théâtre bobalani na ye, biso nyonso tomonaki ba video, tomonaki ba mariage, bobalani na ye. Aye poto mwasi alobi ke non, yo oza mobali ya vie na ye te. Parce que mobali ya vie na ye te, na pourquoi? Hein? Pourquoi yo ozobima mobali ya vie na ye te? Parce que yo frère Mike okomi kobela bela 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 bela, okomi na ba soucis. Mais mwasi na yo azalaki wana, mama na bana no azalaki wana, pe azalaki na zemi la yo kei kobala mwasi mosusu. Hein? Ba papa, ngai eza boye, na ye nde eza boye po na obetela ngo vraiment c'était parce que ça ne va pas. Biso ba Congolais faut to changer. Totika ba sentiments. Hein? Tokoma mingi na ba sentiments, faut kotika yango. Hein? Awa na poto awa basi bazali, bandeko basi bazali bazoluka balibala pe baza bien po kotia na mwasi na ndako pe avandi. Ba mama pe bandeko mibali pe bazali pe bien otie bango na ndako pe bavandi na bango. Hein? Botika ba distraction, yo ozokende kozwa mutu na Congo parce que ozomona star. Mais biso toyebi ke star ndenge aza boye, fa bima na mutu na ye star, na moninga ne star. Po bakoyokana. Yo oza no star te. Hein? Ozokelinga mwasi aza star. Mwasi wana aza star, la oya na ndako na yo. Aza na posa bato bamonaka ye. Yo ozokanga mwana mwasi bato. Mwasi wana star, aza na posa bato. Alataka bilamba ya cher. Mais yo oza na mbongo wana te. Parce que budget na yo eza mukie. Budget na yo nde eza boye, esuki kaka po futaka ndako, courant, mayi, na oyo etikela mukie, bokoma nango ti na fin du mois. Mais mwana mwasi wana azokanisa déjà fa asomba basuki, asomba mansa, asala manzaka, asala boye, atindela mama mwa mbongo na Kin. Mais yo ozopesa l'argent de poche ya fin du mois, ozopesa 50 $. Mais na Congo la okende kuna na Congo bando kopesa ye ba 500 $, ba 800 $. Asengi yo mbongo, otindeli ye mbongo, tango otindeli ye 500 $ ya l'argent de poche chaque mois. Ozofutela ye ndako avant ya poto. Siko awa ozokoma obandi opesa ba 50 euro, ba 100 euro, aosala yango nini? 100 euro vraiment sœur na nga vraiment osala yango nini? Hein? Siko lara ye awa azoloba ke non, nazo supporter yango te. Vie oyo ozomemela nga nazo supporter yango te, eza vie na nga te. Hein? Sikoyo eza faute ya nani? Eza faute ya mwasi te. Eza faute na biso mibali. Meme ata bandeko na biso basi bozokende zwa ba mibali ya ba théâtre. Eza faute na bino. Eza faute ya ba basi ba mibali ya bato te. Mwa mobali ya bato avandi nde na théâtre, azosala nde na théâtre, bayebi ke non top vision nde eza boye na fin du mois opesa 50 euros na ye, oyo apesa 50 dollars na ye, oyo apesa 100 dollars na ye. Asuki wana aide ba famille na ye, mais yo laro ye olekisaki oza mwana poto, oza jika, okoma opesa ba 500 ba 600. Siko mwana mobali ya bato obengisi na poto ayawa azokuta yango lisusu te. Siko la azomona yango ta osala nini? Aosala nini? Po eza eloko boyokani na yango te. Ya mesani na ba vie wana te, ya mesani ba vie abimaka. Amesani na vie azala star, amesani na vie bayoka ye, bamona ye, ba sentir ye, mais yo ozokanga ye na poto. Bandeko basi, bandeko mibali, botika makambo kobengisa bana basi ya bato, po bango baza ba star, babalaka bandeko na bango ba star, balinga famille na bango ba star, po bango na bango bakoyokana, po bayebani ba milieu na bango ba star. Yo oza star te, ozoke elinga star. Yeah. Sikoyo okomomela pema, star aomeliso pema. Yeah. Na ye papa ndeko na nga Ariachou. Ariachou. Yo zwi babenga yango soki libaku. Bato ebele baza na kinu wana. Bazoya, bazolinga baya poto. Bakoya poto te. Yo ba, yo bazwi yo kutu, ozwi poto ya facilité. Hein? Photo ya facilité vraiment que non, mobali amonaki yo kutu na télévision. Hein? Omoni yo kutu na télévision, ba fatigue wana, ba nzala wana ya Afrique, aye kuna aye koyede yo, obengisi na poto. Hein? Yo Ariachou, yo oza boye, yo oza mutu moko osa fierté. Hein? Oza mutu mutu kutu okosa fierté. Bandeko na biso bakokufa na ba Turquie wana na ba mai. Hein? Bazokufa na ba Turquie, bazokufa na ba Brésil. Hein? Na ba mai kaka bazoluka nzela poto. Yo kutu bapesi kutu facilité kutu ya poto. Poto ya pete. Poto ya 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 oyeba kutu te nde na olobelo te mpo na moni kutu ba media mpo na otala te ba video ba ndeko na bakufaki na bana. Yo sikoyo Ariachou ozo ye poto na facilité, mobali kutu aza kutu batieli yo ndako, aosombela biloko ya kolia, yo ozoyebisa mobali ke non, oa mobali ya vie na nga te, yo nde moto aza mwasi ya vie na ye. Yo nde moto aza mwasi ya vie na ye, na ndenge nini? Na ndenge nini yango? Yo moto oza lokutu na Afrique, mwasi ya nzala, mwasi ya pasi. Bapesi yo facilité vraiment, bayebi soki non sœur na ngai yaka poto, ba nini nyonso wana ngai naleli yo boye boye. Hein? Yo lelo ozoloba ke non, ke, poto ngo eza boye. Yo oyebi poto. Hein? Poto ngo bino bolinga poto ngo ezala nini? Bino bayebisaki bino ke poto eza lola. Hein? Ke bokuta biloko ya pembe, bokuta bilamba ba pembe, bolati bilamba ba soutane ya pembe. Poto eza bongo. Hein? Otali bata Turquie nde bazodinda ba Turquie, bazokatisa ba mai bakota ba Grèce. Bazokokokata ngo tomona ba ndeko bebele bazokufa na ba mai wana. Yo moto yo zwa yo, azwi kuta asaleli mariage na facilité ye poto. Olobi na ye ke non oza mobali ya vie na nga te. Après ce na ndaku bana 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 Ariachou, yo ozosala fondation na yo, osali soki association na yo mpona ba orphelin, mais mobali na yo aza divorcé, aye aza divorcé, bana ne bazoya ba week-end, baye na ndaku na yo. Baye na ndaku ya tata na bango, yo kovanda journée mobimba olesi bana wana te. Ovanda journée mobimba bana basali toilette na ba pampers. Oboyi kolongola bana na couche. Ozoloba ke bana na nde eza boye, eza charge na yo te. Leo olingaki mobali, oyebaki te ke mobali wana aza na bana. Leo olingaki mobali wana, oyebaki te ke mobali wana nde eza boye, faut ozwa ba charge wana soki baye. Oyebi te ke bana wana baza charge na yo. Sikoyo bozolinga bato kaka mpo na basentiment, bozolinga bato kaka mpo na bambongo, me oyebi te ke motu wana aza na charge ne aza na bana na ye. Le mwana mwasi le oyo olongwaki wana, mobali wana ayebisaki yo te ke aza na bana. Mobali wana ayebisaki yo te ke lelo nde eza boye, bana nga bando oya na ndako na nga, bana nga bando oya ovanda na ndako na nga, oyebaki yango te? Yo ozoyebisa mobali olingi bana na ye te, yo nani? Yo nani mpo oyebisa mobali wana olingi bana na ye te? Yo oza nani? Eh, balongoli okutu na kin kuna na ntango ya mpasi, otambola ata mosusu na lagon mpo babilamba wana, ata mosusu bilamba na bolataka wana, boza bilamba bodefandaka defanaka, eza ata mosusu elamba no to defi na camarade, odefi na moto ya théâtre, bodefani bilamba, mobali aolongola yo na mpasi, ozolobake nanga aza star, banini star anini yango wana, star nini? Biso mo totala bino na batheatre, tokumisa bino mepe, tomona mpe eloko nini ya bastar te. Star nini oyo oza ye? So oza star, ifo oya poto te. Fo oza star, fo obala kuna, obala baministre na bino bastar, fo obala mpe batheatre, bata bastar na bino kuna, ovanda place ya bien, banini nyonso. Yo place nini ya bien ovanda? Fondation wana eza grâce ya mobali oyo azomonela pasi, oyo atokaka butu ne nyonso. Azo fondation wana eza ya mobali oyo. Yo banda nayebaki yo, fondation osala yango te pwani mwa mobali ya bato na bolingo amoni oke non, mwasi na ngai nasalela, tosala fondation, tosala boye. Yo ozwi nyonso orécupéré, ozolobake ngai nazonga na nga poto te, nazonga na nga poto te, mpo Nzambe mpe asali, Nzambe mpe asungi ke ozonga mpe poto te, mpo visa na yo esili, visa esili, ozongela poto ngo nde nini? Bandeko basi mpe bino so bazobengisa bino mpe na bandeko mibali, fo botalaka mpe vie, botalaka mpe ke non, e nga mutu navandaka na vie ya pasi, mama nanga kuta ta mosu na journée kuta olia lipa te, bandeko nanga ta mosu bamela mai ya lobo, bosangisi bamai na basikre, bobalusi na lipa, bolia pamba. Me lelo, soki lelo mobali aosalela bino ta mosusu salade, alesi bino, me bosengaka meme Nzambe merci, bosengaka meme Nzambe merci mpo bazosalela bino basalade wana. Yo na Afrique kuna, yo oliaka salade nani? Oui, na Afrique oliaka salade te. Yo moni oyo salade bino bolia na Afrique, yango eza na poto te. Bino boliaka ezalaka soki bashu, bashu wana bokataka kataka wana, soki bakofi bokatikati yango wana, botie vinaigrette, soki mayonnaise, bino bobenga yango salade. Soki totali na poto, oyebi combien de salade, combien de sortes de salade ezala na poto? Eh? Eh. Mama, so babengi so na poto, sepela, mpo babengi so na poto, sepela. Yo vraiment, ndenge oza boye, ofanda no te vraiment, toloba te ke e Nzambe merci vraiment, opesi nga mobali, abengisi nga na poto, opesi nga mobali, apesi nga mariage, opesi nga mobali, apesi nga ndako na ye, vraiment naosanti ke naa na ndako, naa na poto. Banini nyonso baninga baza kuna naa na poto kutu baa na bandako avanda te. Meme bandeko no batheatre, bandeko na théâtre baa na poto, baza na place ovanda te. Na Paris wana baa na place ovanda te, balalaka lalaka par-ci par-là. Mais yo oye na Belgique, oza na place ya kolala, ozwi mpe ndako ya libala, mpo ozwi mpe libala, mpo ovandi mpe, baobengo mama, baobengo chéri. Bandeko no mosusu ya nini ya théâtre baa na baplace ya kolala te na poto. Bango mo bayebi bino, yo mpo oyebi yango. Mais lelo so Nzambe apesi yo grâce wana, opesi yo place kolala, mais faut kumisa Nzambe. So na otala bato bakufi na nzela ya Brésil oyo balinga bakota soki ya États-Unis, tala famille ebele bazokufa, tala famille. Mais yo lelo bapesi kutu mokanda te, bapesi yo visa, bapesi yo visa oyo ya poto, okomi olobaki non, non, nandimaki te ke poto ngo eza boye, soki nayebaki na ngai fale navanda na ngai na Kini. E mama, rêve oyo motu nyonso azorêver wana, rêve oyo motu nyonso azosala yango na vie, motu nyonso azokɔta banzela ya bangola, bazomona mpasi, bazokende kutu bacameroun, bazokɔta babene mpo baya poto. Mais yo mobali kutu amonaki yo kaka na théâtre, amoni yo kaka na théâtre, mpo na théâtre nayebi ke soki totali combien de Congolais baza na monde, babanda omona yo na théâtre, mpo nde babengisaka yo te, mpo nde babengisaka yo te. Mais olobaki na ngai non, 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 nakoya lisusu te, ngai nakoza na zemi na ngai, nakobota na Kini. Mama, oloba bongo parce que oyebi kizemi wana, mobali wana adéclaré mwana kekala mingi te, ozwa mokanda. Yo ndako aosombela biloko ya kolia, yo ozoyebisa mobali ke non, oa mobali ya vie na ngai te. Yo nde moto aza mwasi ya vie na ye. Eh, yo nde moto amosa vine na nde nini eh? Na nde nini yango? Yo moto oza nokutu na Afrique, mwasi nzala, mwasi pasi. Bapesi yo facilité vraiment, bayebi soki non sœur na ngai yaka poto, banini nyonso wana ngai naleli yo boye boye. Hein? Yo lelo ozoloba ke non ke eh, poto ngo eza boye, yo oyebi poto. Eh? Poto ngo bino bolinga poto ngo ezala nini? Bino bayebisaki bino ke poto eza lola. Eh? Ke bokuta biloko ya pembe, bokuta bilamba ba pembe, bolati bilamba ba soutane ya pembe. Eh, poto eza bongo. Eh? Otali bata Turquie nde bazodinda na ba Turquie, bazokatisa ba mai bakota ba Grèce. Bazokoka kokata yango te, omona bandeko ebele bazokufa na ba mai wana. Yo moto aye ozwa yo, azwi kuta asaleli yo mariage na facilité oye poto. Olobi na ye ke non, oza mobali ya vie na nga te. Après soki na ndako bana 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 Ariachou, yo ozosala fondation na yo, osali soki association na yo mpona baorphelin, mais mobali na yo aza divorcé, aye aza divorcé, bana ne bazoya ba weekend baye na ndako na yo, eh? Baye na ndako ya tata na bango, yo kovanda journée mobimba olesi bana wana te, ovanda journée mobimba bana basali toilette na ba pampers, oboyi kolongola bana na couche, ozoloba ke bana wana nde eza boye, eza charge na yo te. Lelo olingaki mobali, oyebaki te ke mobali wana aza na bana. Lelo olingaki mobali wana, oyebaki te ke mobali wana nde eza boye, faut ozwa ba charge wana soki baye, oyebi te ke bana wana baza charge na yo. Eh? Sikoyo bozolinga bato kaka mpona ba sentiment, bozolinga bato kaka mpona ba mbongo, mais oyebi te ke mutu wana aza na charge ne, aza na bana na ye. Le mwana mwasi le oyo olongwaki wana, mobali wana ayebisaki yo te ke aza na bana. Mobali wana ayebisaki yo te ke lelo nde eza boye, bana nga bando oya na ndako na nga, bana nga bando oyo ovanda na ndako na nga, oyebaki yango te. Yo ozoyebisa mobali olingi bana na ye te. Yo nani? Yo nani mpo oyebisa mobali wana ke olingi bana na ye te? Yo oza nani? Eh, balongoli okutu na kin kuna na ntango ya pasi, otambola ata mosusu na lagon mpo babilamba wana, ata mosusu bilamba na bolataka wana, boza bilamba bodefandaka defandaka, eza ata mosusu elamba no te, odefi na camarade, odefi na moto ya théâtre, bodefani bilamba. Mobali aolongola yo na pasi, ozolobake nanga aza star, banini star anini yango wana, star anini? Biso mo totala bino na bathéâtre, tokumisa bino mepe, tomona mpe eloko nini ya bastar te. Star nini yango yo oza ye? So oza star, ifo oya poto te. Fo oza star, fo obala kuna, obala baministre na bino bastar, fo obala mpe bato ya théâtre, bato ya bastar na bino kuna, ovanda place ya bien, banini nyonso. Yo place nini ya bien ovanda? Fondation wana eza grâce ya mobali oyo, oyo azomonela pasi, oyo atokaka butu ne nyonso. Azo fondation wana eza mobali oyo. Yo banda nayebaki yo, fondation osala yango te pwani mwa mobali bato na bolingo amoni oke non, mwasi na ngai nasalela, tosala fondation, tosala boye. Yo ozwi nyonso orécupéré, ozolobake ngai nazonga nanga poto te, nazonga nanga poto te, mpo Nzambe mpe asali, Nzambe mpe asungi ke ozonga mpe poto te, mpo visa na yo esili, visa esili, ozongela poto yango nde nini? Bandeko basi mpe bino so bazobengisa bino mpe na bandeko mibali, fo botalaka mpe vie, botalaka mpe ke non, e nga mutu navandaka na vie ya pasi, mama nanga kutu ata mosu na journée kutu aolia lipa te, bandeko nanga ata mosu bamela mai ya lobo, bosangisi bamai na basikre, bobalusi na lipa, bolia pamba. Mais lelo, soki lelo mobali aosalela bino ata mosusu salade, alesi bino, mais bosengaka même Nzambe merci, bosengaka même Nzambe merci mpo bazosalela bino basalade wana. Yo na Afrique kuna, yo oliaka salade nani? Oui, na Afrique oliaka salade te. Yo moni oyo salade bino bolia na Afrique, yango eza na poto te. Bino boliaka ezalaka soki bachoux, bachoux wana bokataka kata wana, soki bakofi bokatikati yango wana, botie vinaigrette, soki mayonnaise, bino bobenga yango salade. Soki totali na poto, oyebi combien de salade, combien de sortes de salade ezala na poto? Eh? Eh. Mama, so babengi so na poto, sepela, mpo babengi so na poto, sepela. Yo vraiment, ndenge oza boye, ofanda no te vraiment, toloba te ke e Nzambe merci vraiment, opesi nga mobali, abengisi nga na poto, opesi nga mobali, apesi nga mariage, opesi nga mobali, apesi nga ndako na ye, vraiment naosentir ke naa na ndako, naa na poto. Bayani nyonso baninga baza kuna naa na poto kutu baa na bandako avanda te. Même bandeko no batéâtre, bandeko na théâtre baa na poto, baza na place ovanda te. Na Paris wana baa na place ovanda te. Eh, balalaka lalaka par-ci par-là, mais yo oye na Belgique, oza na place ya kolala, ozwi mpe ndako ya libala mpo ozwi mpe libala mpo ovandi mpe, eh, baobengo mama, baobengo chéri. Bandeko no mosusu ya nini ya théâtre baa na baplace ya kolala te na poto, bango mo bayebi bino, yo mpe oyebi yango, eh. Mais lelo so Nzambe apesi yo grâce na opesi yo place kolala, mais faut kumisa Nzambe, eh. So na otala bato bakufi na nzela ya Brésil, balinga bakota soki ya États-Unis, tala famille ebele bazokufa, tala famille. Mais yo lelo bapesi yo kutu mokanda te, bapesi yo visa, eh? Bapesi yo visa oyo ya poto, eh? Okomi olobaki non, non, nandimaki te ke poto ngo eza boye, soki nayebaki na ngai fale navanda na ngai na Kini. E mama, rêve oyo motu nyonso azorêver wana, rêve oyo motu nyonso azosala yango na vie, motu nyonso azokɔta banzela ya bangola, eh? Bazomona mpasi, bazokende kutu baCameroun, eh? Bazokɔta baBenin mpo baya poto. Mais yo mobali kutu amonaki yo kaka na théâtre, amoni yo kaka na théâtre, eh? Mpo na théâtre wana, oyebi ke soki totali combien de Congolais baza na monde, babanda omona yo na théâtre, mpo nde babengisaka yo te, eh? Mpo nde babengisaka yo te. Mais olobaki na ngai non, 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 nakoya lisusu te, ngai nakoza na zemi na ngai, nakobota na Kini. Mama, oloba bongo parce que oyebiki zemi wana, mobali wana déclare mwana kekala mingi te, ozwa mokanda. Yo so ozalaki na zemi te, olingi oloba bongo te. Mais eloko ozobosana mpe ke zemi mpe ndenge eza boye, yeah. Mwa awa mpe na poto boye, soki papa boyi na aboyi na nini, afundi yo na leta mpe baopesa mpe mokanda te, So mpe bafundi yo mpe baopesa yo mokanda te, ozala mpe na mokanda te, eh. Ape balo ezalaka te, eh? Soki bandeko na yo, bandeko na bathéâtre bazokosa yo, mama, fungola misu. Soki bandeko na théâtre bazokosa yo, fungola misu, eh? Zonga. Mpo nde toza na oloba boye, Ariachon aza na Kini, alingi nde mobali te, alobi ke mobali aza mobali avi na ye te, eh? Mais aza na zemi ya Mike, aza na zemi ya Mike, amemaki zemi ya Mike parce que ndenge aza boye, aza na bonne vie kuna, mpo bauti osala fondation na bango ya baorphelin, ezokotisa mwa bambongo. Amoni ke non, kuna akozala bien par rapport ya poto, mpo mobali na poto aya na eloko te, mobali na poto aya na eloko te. Mais mama la oyebaki yango, mais mobali pa ayebisa oki ya na poto vie eza facile te. A na poto vie eza facile te. La bazoya kuna, bazokanisa bino bambongo makelemba, mpo ye moto akolia moto asuka, mpo abakisa susu moto ya liboso. Après eyebi ke non, lana okende Kini na osala basadaki. Mama, bomikosaka te, bomikosaka te. Oyo bino bokanisaka soki poto eza lola, poto eza lola te. Poto nde toyebi nde kodébrouiller, toyebi nde tosalaka nde mpo tozala bien, mpo tokóma mpe na bafin du mois mpe tokomona bambongo, mais poto eza lola te, Soki bamibali bazokosa bino, oyo basi bazoke kosa bino, yeba ke lero okoya na poto awa, okokuta yango te. Yango mpe mobali mpe nakoyebisa bino na papa mpe, lero ozobengisa mwasi, oyebi noki, oyebi no kobongisa ndako te, kolinga kobengisa basi te. Soki oyebi no kobongisa ndako te, zwa kaka basi oyo ya poto. Omoni biso basi ya poto, toyebi na biso ke non, so totie canapé oyo, so eza na ndako, eza yango canapé ya 500 yango, canapé oyo so otie na ndako eza canapé ya 1000 euro. Télévision oyo, biso mo toyebi baprix ya biso batélévision. So tomoni télévision oyo, toyebi ke télévision eza ba 1000 et quelque, télévision eza batélévision ya ba 3000 euro, télévision oyo eza batélévision ba 800, ba 600. Biso basi na bino toyebi yango. Yo oyebi koza nde na ndako ya malonga tie na poto, okende kosala basadaki mpo mwasi alala oya mona. Mais yo oyebi kikuna ozobebisa mbongo, mais ya na poto, bongisa mbongo, bongisa ndako na yo, bongisa ndako na yo. Yo oyebi noki oza no malonga te, okelinga mwasi ya star nde nini? Okelinga mwasi ya star nde nini? Mpo mwasi ya star nde eza boye, azokoqualifier na ndenge na bango, mais ayebi ke non, yo nde moto okolengela ye, okopesa bambongo, okosala nyonso. Mais yo oyebi ke oza no malonga te, ozokelinga mwasi ya star ndeni? Oyebi no ke non, ngai nde eza na kata ya suki na ngai une fois par semaine. Oyebi ke yokata no suki une fois par semaine, olinga mwasi ya star ndeni? Po olinga mwasi ya star, faut olekisaka bajour, osali 2 jours okati suki te, mais 2 jours elandi, faut okata suki. Olati boxer, oyebi ke non, nga nalata boxer deux jours. So oyebi kolata boxer deux jours, kolingaka star te. Mais là, so olingi olata nini boxer, lataka yango, changeaka yango tous les jours. Comme ça, mwasi ya star osepela na yo. So oyebi na yo kochange no chaussette te, kolinga bastar te. Yo ozolinga bastar, oyebi kochange no bachaussette te, makolo no ezalaka solo, basala nini? Yo ozoyelinga star, mais sana na yo na basapoto toyebani na biso bapapa, tomesana nde. Mpo ngai nayebi, toyebi ke non, mobali nanga ta aza na ndako moke, soki tosangani, tosali vie de couple, na mbongo na ngai mokie na mbongo na ye, tokoki ndenge eza boye kosomba biloko ya ndako. Après tosali ndenge ngai nalingelaka, nde mobali na ngai alingaka. Mais moto awuti Afrique aye, il faut déjà kuta ndenge ye alingelaka. Yo soki ozomemela ye bacanapé ya kalakala wana, ozotiele bandako biloko ya kalakala wana, ye moto aza star, biloko ya kala ya ndako olongolaki yango te avant ya ya siko lari ya ye wana ayo kokuta yango. Siko eza faute ya nani? Eza faute na yo. Le moninga azolobaki aza star, même aza star congolais, aza kaka star. Eza kaka na besoin azala américaine te, aza kaka star, parce que faut okuta biloko ya bien, ndako ya bien, makambo nyonso ya bien. Mais yo oyebi koza na niveau wana te, ozoki olinga mwana mwasi, mais eza sens te. Sikola ozwa mokanda na ye, ake na ye, akeluka sikoyo bavieux na ye wana, bavieux bakombo nde vieux na ngai nde eza boye, Blanchard Kapanga na kati ya Lyon, eh? Ah, oyo ndenge aza boye, ayeba na pa vieux na ngai vraiment non, japonais okito, vieux na ngai alataka bajapon, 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 le premier ti le 30, elamba mosusu te mpe ye alataka nde ka bajapon, eh? Aye susu pa vieux na ngai nde Blanchard Kapanga, ye alata nde ka Louis Vuitton, alataka Louis Vuitton na mutu ti na se, chaussure kutu koloba te, eh? Sikoyo aye kolinga bango. Sikoyo bino bolobaki mwasi wana aza moins sérieuse, aza moins sérieuse te, Mpo yo nde moto okende kolinga ye, olataka no bamarque te, omesani no na bilamba bazara, omesani no bilamba ba HM. Sikoyo yo ozoki elinga mwasi ya star, eza na sens te. Tika star alinga bandeko ne bastar, tika star alinga ndeti bavieux na biso balenkoi na kati ya Londres, mwana Londres solosolo alinga vieux na nga Gigi Bokole, bango nde baa bastar. Botikeli bango balinga bango. Mais bino boya na bino bastar te, boza bata bazara, bata bawenze. Yo ozomema mwasi na wenze ake sala bacourse, mais eza na sens te. Chacterie nde eza boye: premier jour otondiseli ye frigo, deuxième jour osali frigo ya katikati. Mwasi akomesana nango te. Mpe bandeko na nga mpe ya basi, bamibali na bino bakokende kozwa na bakongo wana la, bazoya awa, bazomona bino ke boza basi ya malonga te, oyo alingaki yo te mpo na nini? La okende kuna, omemeli bango, tala bafrançais ebele lokola badiscours, bosisi dictionnaire nyonso ya français na koloba kuna na Kini. Lere oya awa, eloko malongo aza na eloko malongo oza nango te. Perruque, mama, ozwi perruque, olongoli, obwaki kuna, otikali na basuki na maboko, okangaki kangaki wana basalite. Olali na butu na mobali, basalite ya nini, ya coussin ekangami kangami na suki. Olobi ah, aza ya mobali yanga. Mais non, aza mobali na yo te, azozela ngonga na ye ya mokanda. Soki ochange, bovandi. Soki ochange te, ake na ye. Soki ochange, avandi. Yo mwana mwasi mobima na ntongo, osukoli te. Oh non, parce que nasukolaki na butu, aka aza mobali nanga, nasukolaka na baprès midi. Mais non, ye azotala lelo makambo nyonso na tanke mokanda ezobima. Soki mokanda azomonaka ezochange na yo te, mais ake na ye, Yo mwasi mobima okomela whisky, on dirait kozomela mai. Mobali aka azomona, mais ata kutu basi ya Kini wana bamelaka, ata mosusu bamelaka bière, mais bamelaka whisky bongo te. Okovanda na komela whisky na ndenge ya mokie te. Nyonso wana bamibali laro bazotala yango, bazosepela nango te, mpo ye azozela ngonga na ye. La azongomona ngonga na ye. Yo oyebi kozoki elinga mwa mobali moko boye, aza déjà nde aza star na Congo kuna, kutu bamonaka bapasi, balala na bandako mwa bakikuku. Yo sikoyo mwasi na Poto, oza na yo kutu na ndako to ovandaka na studio, ovandaka na bandako ya poi. Yo ozokende ozwa star ayo ovanda na yo. Mais non, c'est pas possible. Eza normal te. Yeah. Eza normal te. Yeah. Botika bandeko ya bato bavanda kuna mpo sino te bokosambwa. Ndeko na biso Mike bazosambusa ye na mwasi parce que ayokaki te. Bazosambusa ye na mwasi parce que Nzambe nde moto azopesa punition parce que azalaki na mwasi na ye ya zemi, na zemi ya 5, ya 5 mois. Atiki mwasi wana azema 5 mois mpo na akende kolanda ba sentiment, ba aventure moko boye ya mwasi ya théâtre. Mwasi ya théâtre mpe laka ye akomi kosala ye ba aventure. Eza sikoyo faute ya nani? Eza faute ya nani? Yeah. Yo oza na mwasi no awa, okotika mwasi wana na zemi mpo okende kolanda sentiment soki aventure moko boye ya ni ya kini. Sikola bakosala bino bazakalaka bino mo mutu bokoma kobimisa bakombo yango bazakala yo moko lako oyebi te ke ntango ozokende kini boye okozwa zakala lako olobaka ke non ebebe ebeba yango mpe ebebi ti yango ebebi yo yango ebebi bobundana nango bobundana yango mais ariachu yo oza mwana mabe. Ariachu oza mwana mabe, oza mwana mabe na ndenge na nyonso Mike asaleli yo, yo Ariachu okokaki ko reagir bongo te, okokaki ko reagir bongo te parce que mobali asaleli yo fete ya monene, tomoni kutu fete yango ba musiciens nyonso bayaki, mobali abebisi ba mbongo na ye. Eh? Nani amonaki feti wana te? Mobali abebisi bambongo na ye. Eh? Yo lelo ya poto olobaki mobali wana aza baguna yo te. Yo la omonaki na kin kuna oyebaki te ke mobali wana aza baguna yo te. Oyebaki te ke mobali wana aza mokuse. Oyebaki te mobali wana aza aza nzoto mike. Oyebaki te mobali wana aza aza mwindu. Soki olinga mobali bapembe il fallait osarrete. Eh? Oza mwana mabe vraiment. Ariachu vraiment oza mwana mabe. Eh, wana vraiment tokobetela même que tona azopesa ba papa ba conseil na ndenge bazokenda kobengisa bengisa bino. Bino basa théâtre boza bana mabe, mibala théâtre boza ba bana mabe, boza mitema mabe, boza ba ndoki. Bola bozoya poto bozoyela nde ba mikanda batu. Eh? Bozoya mikanda ba mikanda pona batu. Ba mikanda mpe banda boya na poto bozosala pe eloko moko te. Yeah. Bozosala yo te tokasali ba mikanda na nde bozozongola bozokenda ba Afrique bozofungola ba magasin ba entreprise makambo nyonso bozosala yango te bozokontinue kaka na vie na bino ya ba théâtre elingi olobaka mikanda na mpe bozosala yango eloko moko te. Yeah. Boza ba mitema mabe. Soki oyebi kolingi mutu wana te tika mutu wana abengisa ndeko na ye, tika mutu wana abengisa famille na ye. Yeah. Mpona nini bozozwa ba mikanda batu mpona bokende kosalela yango ba sentiment? Mobali apesi yo mokanda yo kobengisa yango susu mobali na yo otikaki na théâtre eza na sens te. Bozwa ba mitema mabe, bozwa ba ndoki, botikela batu ba mikanda na bango. Tika mwana poto adébrouiller na mokanda na ye a na poto. Eh? Tika mwana poto abengisa ndeko na ye, tika mwana poto azwa ndeko na mwasi na poto awa abala ye atie na ndako. Yeah. Bon, eloko kaka na ngai nalobaka wana lelo nabaki na koloba mingi te parce que ezosala vraiment mpasi parce que ngai ndeko na Mike nde moto alobi bazolela bazolela vraiment mpo komona ndeko na bango ndenge akondi na sentiment mpo wana bato ngai na kobenga yango eza sentiment oyo ye ndeko akenda kosala ya kokende kozwa mwana mwasi ya théâtre mpo aya ne na poto. Soki akende asalaki bongo mpo alakisa mwasi na ye ndako ayeba ke esimbi te mpo mwasi ya ndako nde moto azoseka ye. Mwasi ya ndako nde moto azoseka ye mpo mwasi ya ndako nde eza boye ye nde eza aza na bana nde aza na vie na ye mpo akozwa mobali mpo akobala ba ye nde eza boye Mike vie na ye nde eza boye eza ya kobeba parce que soni ezosala ye na kati ya Liège. Mike azobima lisusu te ariache ye kobebisela mwana mobala bato vie mpo soni mpo soni wana ezosala parce que biso nyonso totalaki ba théâtre wana e biso nyonso totalaki ba nini ba video ya mariage. Eh? Ba fier oyo bango nyonso ba mwasi na mobali bazosala tozomona bango ndeti baza ba couple heureux nde wana baza na bango ba couple heureux te. Eh? Mwasi ayaki na but na ye, ayaki na décision na ye. Azwi décision yango. Yeah. Yeah. Azwi décision na ye vraiment. Yango ndenge olobi vraiment mama sociale. Basaleli vraiment zakalaka vraiment ya ndenge moke te. Oh vie na nga nani vie na nga grand prêtre César Ngadi vraiment babeti vraiment Mike vraiment. Azwi vraiment mbata vraiment na dikoche vraiment na mbunzu vraiment. Yeah. Azwi yango vraiment ko parce que ndenge eza boye Mike soni azobima lisusu te aobima ndako te yeah. Azobima ndako te areaction ayokisi soni na ndenge moko mpo biso awa na Liège biso nyonso toyebi yango mutu nyonso ayebi yango eh? Eza makambo ya soni mwa mbala bato abebisi bambongo ebele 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 mpo ye abengisa ye na poto eh? Bawumeli kutu te basali même pas un an eh? Ariasho ndenge oza na kin boye soki ozoyoka zongela mwana mbala bato mpo awa nde eza boye biso tokokunda mutu te eh? Tokokunda mutu te eh? Mponi kokoma motema mabe na kati ya bongo, mponi kozala motema mabe bongo eh? Yo oyebi mpasi ya mbongo, bino basi batakini boyeba mpasi ya mbongo eh? Moto azolamuka 6 heures, azolamuka 5 heures du matin ah. Moto azolamuka 5 heures du matin, mpasi wana même 4 heures, même 3 heures po akende oluka mosala, akende mosala alukela mbongo mpo lia eh? Aluka mbongo, mbongo wana nde eza boye Mike akolozwa yango ta abombeli yango ata famille na ye, abombeli yango ta bana na ye bakola eh? Mais aye kobebisa yango, asali oyo asali libala, apesi yo honneur na miso ya famille na yo, yo ozomona kado yo opesa ye merci, yo opesa Mike oboya ye, oloba ndeke aza mobali ya vie na yo te. Comment kokoza motema mbe okoza ndoki bongo? C'est pas possible. Gelor, biso basa poto topusa bayaya baza, baza na Grèce, bolingi kaka bajo ya kin bajo bino mpe bolingi bolingi kaka basheri ya kin no sheri ya Grèce. Ah, ndenge kaka olobi kaka Gelor Bofumbu ah, yango makambo nyonso tozolobela kaka yango wana ah. Bandeko na biso basi baza na bango ebele kutu ya bien, bamisusu bazobotama, bamisusu bazokola eh? Bino nyonso wana bapapa bamama bozomona bango te. Basi nde ya bateatre oyo bazolatela bino bamini jupe wana, bamini robe wana, batie baderrière nyonso na nsima, bino bozomona eh, ye nde kasi, ye nde kasi. Bokontinue ti tomona bino bozokontinue na bango te ndeni Po bavie oyo banini oyo basituation oyo deja baseparation bazoyiba bino mikanda ebandi lelo te na eh? Ebandi lelo te, banda banda kala, mais ti lelo bozofungola misu te. Pourquoi bozofungola misu te? Pourquoi? Nani papa Diogo, papa Diego Mwanza, okoki kobandela susu invitation na yo ya, ya écran comme ça okoki kokota. Bokobandela invitation na bino, oui, bobandela bino nyonso. Adjani Monta, bobandela ba invitation na bino, bobandela bobandela ba invitation na bino na oyamba bino, boyamba bino na écran. Oyo alingi akota sur écran, bobandela ba invitation na bino na oyamba bino, parce que bolinga bokota bino nyonso, na okoka kokotisa bino nyonso te. Oyo alinga akota sikoyo ase lancer sur écran, bokota mpo boye mwana yamba bino eza te, parce que botindi demande bino nyonso nzela moko. Ouais. Bon, oyo namonaki papa alingaka kota, oyo alinga kota, a se lancer, a se lancer comme ça, caraméliser Chanel otika bino bokota na écran, oyo aza na posa loba, bokoki kokota. Pardon, bolimbisa ngai, nazwaki mwa situation moko awa. Oyo aza na mposa kokota, asali susu, asali susu demande d'invitation, parce que namonaki demande d'invitation sur écran ezalaki ebele, mais naotala yango après. Oyo aza na mposa kokota, abandeli demande. Aza su na mposa kota susu, bobandeli demande, parce que namoni ba demande bolinga bokota ebele, mais ako elandanaki. Ah, la taille avantageuse, Gisèle Mosinzo. Ah, mama, tika nayaki na kanda moko, oyebi lisolo soki ezosala pasi, ezowutela biso, biso bandeko na biso na poto awa, esalaka pasi. Esalaka pasi, namoni ndenge boyoki nga na koloba su mingi te, parce que eza vraiment pasi. Nga moko esalaki nga pasi po normalement nga nasalaka ba émission ya ba vidéo te, nasalaka émission en direct te, mais nasala émission ya, nasala émission ya nini te, parce que naomona appel moko ekoti, bobengaka te, pardon. Esalaki nga mpasi quand même, yango nabaki ke non, nasala yango, parce que ezoleka mpe na mboka na biso, ezoleka a na Liège, esalaki biso vraiment mpasi. Tomona ndeko oyo mpe toyebi, mpo nayebi Mike azala na ba situation bongo, mwasi azorespecte na ndako te, mwasi oyo abebisi bambongo ebele. Omona azwi bana baye otala papa, atiki mwana na mwasi, mwasi azo maltraite bana, mwana ovanda journée mobimba na couche, na awuti osala toilette, avandi journée mobimba na couche wana, vraiment ezosala ba plaisir te. L'air famille ya mobali bazobeta lisolo wana, ezosala bango mpasi, parce que eza bato mosusu balingaka kobima na média te, bato mosusu nde eza boye balingaka ke basaffiche te, parce que bamesana nango te. Mais eya likambo oyo ezosala mpasi, parce que aza ndeko na biso ya mobali, azoleka na situation boye, ezosala biso bapasi, mpe bandeko na biso ya basi bazolela lela lela, mpo bato oyo balingi bolingo, moto alingi yo, apesi yo bolingo, alingi aide yo, alongolo na mboka ya souffrance, parce que Congo eza mboka moko, eza mboka ya souffrance. Balongolo na mboka souffrance mpona baya na yo na poto. Quand même soki moto wana asali yango, asali geste bongo, faut senge quand même merci, faut senge merci, mpo bapasi oyo eza na Congo, basituation eza na Congo, biso moko tozomona, kolia eza te, eloko ya malongo eza te, banzela malongo eza te, me balongoli yoko oyoka ata mwa solo ya poto, oyoka ata mwa solo ya parfum. Yo mwasi ozoya lelo awa, ozolobake na mobali wana aza mobali avi na nga te, parce que mibali avi yango bazalaka ndeni, mobali avi yango bazalaka ndeni, mobali avi yango bazalaka ndeni? Mpo ngai nayebi ke mobali déjà soki olingi ye déjà, bowumeli, bobalani, la ozoloba oui devant Dieu, eza parce que olingi ye. Mais soki ozoloba oui, nayebi te soki olobaka ba oui wana devant baéglise catholique, na oyeba ngo te wana, parce que boza bandoki. Mpo mutu déjà soki na liboso ya Nzambe, na liboso soki ya pasteur ya nini boye, ozondima oui, parce que eza mpona koavance. Mais soki ozolobela oui yango na motema no te, ozoloba oui yango kaka na monoko, parce que oza ndoki, parce que oza motema mabe, oye awa mpo bebisa vie ya mwana mobala bato, mpo bebisa vie ya mwana mobala bato, eza bien te. Po mwana mobala bato ndenge eza bongo, aza na famille na ye. Eh, bandeko na ye na bafamille bazosepela nango te. Yango nayaki kaka mpona aloba mokie kaka na ndenge boyoki sujet yango. Soki bamoni ke likambo nalobi yango eza lokuta, awa motu nyonso na poto aza na droit de réponse, asala video na ye, asala émission na ye, Ariachu aza na droit na ye, Mike aza na droit na ye, mpo ngai nayebi nde eza boye. Moto apesi ngai yango ezali ye moko ndeko ya Mike, ça veut dire que ye moko ndeko ya mobali bakoki yango te, ezosala bango mpasi. Yango babengisaki ngai mpo nasala, mpo ngai na nasala nini te, bino nyonso boyebi yango. Me ngai nde eza boye, mpo ndeko ya mobali nde moto bakoki yango te, babengisaki ngai. Yango wana nde eza boye. Napesa mbote, mbote na ngai, parce que comme na moment ba dédicace, napesa mbote na ye moko, na ye moko ma mère, hein, Claudia Borges, mama ya Caramélisé Chanel. Napesi mère Anto, mère Anto, mère Anto, mère Anto, mère Anto la portugaise na kati ya Lyon. Wana susu deuxième mama ya Caramélisé Chanel na kati ya Lyon. Napesi su mbote na ngai susu paya Akina la brésilienne Angela quoi. Basalam na yo, naomona kaka nde oza kaka en direct, esali nga plaisir komona ke babase, babase, babase bazokota. Yeah. Na ya Gisèle, Gisèle la taille tout blonde, Gisèle Mosinzo, wana baloba vraiment que non, la femme de mon vieux, vraiment mon vieux, vraiment Philippe, talaka ye musicien moko bien na Liège. Oyo ondima te asala mokili na ye. Napesi su bambote na ngai, pesi bambote na namoni vraiment que non, mon grand prêtre César Ngadi, il est là, hein, mon grand prêtre, hein, tout le monde est d'accord, mais Caramélisé Chanel akomi na suka. Bambote na yo, toyebi ke kala mingi te tozomonana mpo baémission, baémission avec grand prêtre César, kala mingi te eyinda mabe. Napesi su mbote na ngai la main d'or, oyo balobaka vraiment que non, Janine na kati ya Liège, salon la main d'or ya bozo numéro 45, la rue Léopold numéro 45 na kati ya centre ville de Liège. Ye moko la main d'or, place ozali kuna. Napesi mbote na Davier Bendo, Davier Mbendo na kati ya Londres, ye moko président, président ya Fedeco, oyo baloba vraiment, oyo baloba vraiment non, ba grand vraiment association vraiment Fedeco mpona baorphelin. Mwana poto nde moto asali yango. Oyo aza vraiment, tomoni ke oza vraiment na bilamba, surtout bilamba nde tosengaka, bilamba, bachaussure oyo bomoni ke bolataka te, boza na babesoin nango te, mais bobomba yango. Fedeco arécupéra bilamba wana mpo amema ngo na Congo mpo apesa bana kuna. Surtout soki oza mpe na badon, oza mpe na don financière, olingi opesa ata mwa 1 euro, ata mwa 50 centime, ye Fedeco azwaka mbongo nyonso. Fedeco azwaka nde mbongo nyonso, aboyaka nde bambongo te. Napesi ye mbote kuna place azali. Nabosani te po vie na nga vraiment Blanchard Kapanga, vraiment ye wana vraiment fona kopesa ye mbote, parce que ye nde so caramélisé vraiment ke Lion, ye nde moto abimisaka caramélisé, ye nde moto alesaka caramélisé na restaurant wana vraiment ezanga te, parce que babi ke moto ya mbongo aza kaka moto ya mbongo. Ye napesi vraiment, Blanchard Kapanga, place oza, vraiment basalam na yo de la part de la petite sœur Caramélisé Chanel, mwana pota solosolo. Ya na nga kaka ya na ba Louis Vuitton, ya lata Louis Vuitton na seti na likolo. So oboyi, osali mokili na yo. So oyoki la chanson le jour férié, yebaka eza ya ye ya Fabricas. Nabosani te ya na nga moko kaka mpo baa baya na baza ebele na otanga bino te, parce que nayebaki lobi bobengenge bobi caramélisé, obwaki nga te. Mais naboka ndambu ndambu tobombi parce que émission mosusu oye naboka so bato mosusu mpo eza nango ya owelela te, mais eza makanisi. Nabwaki sikoyo ya na nga moko. Oyebi ke baya boza ebele. Eh, la Guylain Maïndou, Guylain Maïndou, Guylain Maïndou, les mannequins de Paris. Les mannequins de Paris, vraiment, les mannequins de Paris, parce que vous avez vraiment que muta sape libela la tonga ba papa Wemba. Oyo ayebi Guylain Maïndou te, wana alobaki ayebi sape te. Guylain Maïndou, les sapeurs le tout, de tout le temps. Guylain Maïndou, les mannequins de Paris, napesi mbote na grand fois place oza kuna. Napesi sikoyo mbote lisusu na Papi Balu. Papi Balu, mbote na yo vraiment, yo mpo oza le grand sapeur de Verviers, muzomba solosolo. Ye nde mutu nde eza boke, soki oza te, Verviers elali, mais soki ozali. Avec Sepela TV, besoin kutu ya kokima baniongo eza te, po epai na biso niongo ezalaka te. Ça peut faire un mois kofuti te, futa 15 livres na yo, topelisi yo. Ça peut faire 6 mois kofuti te, futa 15 livres na yo, topelisi yo. Même plus de un an, so osali plus de un an nono ofuta te, okanisi koza na niongo ya makasi, komitungisa te maman, komitungisa te papa. 15 livres pamba, to rétablir service na yo. Et je te dis, ovanda na ndako, oyoka bilinga Sepela TV.